Kobota bana eza eloko te. Pululu abota mana bandeko na ye, o bakola na bango ensemble. Douleur ko bango yoka na minute ya yoka te ya obala. Ngo ba mwa mwa na obala te. A obala. Oh, a continue vina ya l'aise, a obala. A sama kam na ye. Oh. Atika famille on a tranquille ba uti ko kufela. Est-ce que bana na ba koya ya koya? Est-ce que maman ya rakabo mba ma bola na mba ma poursuivre? Il faut pas le venant. C'est comme parce qu'on a nyonso ba boti bana c'est on va le fighter. Ah boni epe boy ko ba gros do boy, boni minene. Mutualité misunga, yo moko misunga. Tokate mutilinga la tezake, yo moko misunga. Nga déjà na sadere, ne la zabe na ko ke na Turquie, Suède. Nga na Suède maman, na sa le fond na comme la dina bella, kaponga na si na sadere. La pétrolière Grâce Mandela. Voilà, misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière quoi. Donc ngai na sina sadere et puis ba lycée na matu, baza pe kuna on a bosenga. Bukende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba mission na ngai misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na ba mission na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka, so pe sengi bima libanda et bimisio kaka. Misunga ya mama Grâce Mandela. Bandeko, misunga ezali kokatela mutulinga la te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka contribuer na mbongo mukie na fin du mois pour être mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye pona ba soin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki ko adere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga ta santé c'est ta vie. Shoko yo ayaya botika na mbongo shoko yo tata wana zoyoka pasi yo papa na pulula zoka mwana na ye banda bo bebe oyi pasi papa na zoyoka mutu oyo asala ba $10,000 oyi combien de $10,000 au pulula sala na vie na etanga zaki basi ona nyoso ya zoboya mais basi ona mutu atikela e pululuti basi nyonso ya zofinga oya Angola aofinga Lubumbashi me bana basi wana bango bato abandana pululu batikela ye mobali yende kuta ya mutu akoloba te basi wana kutu nde ifale basaele ba émission parce que yende nini pululu akufi na maboko na ye. Se détendre na ba week-end oyo yango yo chez Jongade batieli bino bilubu ya kitoko c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo kosepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke pe ne eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi chez Jongade ezali kofonga makaka chaque
chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir il y a 16h 5h, samedi à partir il y a 12h 5h, et dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani binote tango oye chez Djongade okosepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na musique ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto banda kobeta pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bangonde bakosepelisa bino na bagurumba ya kitoko pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda kobuka bino pandi na badanse ya elengi pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo plus 33 63 54 75 181 chez Djongade awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa c'est naturel soin. Mbote mingi na balandi na biso nyonso ya film na film o bozwa biso partout dans le monde. Un grand merci na yo mtozunga sikopo so ozate film na film ko exister te. Merci beaucoup na babone na biso nyonso po bo s'abonner monde bo matane ça biso énormément plaisir ainsi que merci aussi na balandi na biso nyonso ya Info du Monde TV. Merci pe place aux biso parce que so ozate tabita pas ko exister te. Nazana pendant ça la bino musala malade mais le devoir m'appelle en tout cas tozana pendant servir bino sur tout ce qui se passe sur internet ba les on dit bon surtout l'Obama les lo na yo mona o bo sepelaka na mingi hein o lingara mingi ko yo kaela biso autorisé à film na film na ki job sa mbote bongo na Maniqué de John à qui je dis bonjour Maniqué. Bonjour Tabita. Bonne santé. Moi bah épidémie ils ont rien avec ça mais ça va quand même. Voilà. Vous comprenez que tous les gens sont solo, tout ça, moi analyse, moi ma solo, moi ma caméra bien sur tout ce qui se passe de vidéos, de dire de quoi qu'alors ils ont de John Leto solo l'année les lots, bah si j'ai un agneau surtout, na qui j'en a la première si j'ai un Maniqué de John, oui bi que 2020 oh ils ont année bah surprise année 2020. Makambo belé et mais ils ont année exaucement, ils ont année makambo ya solo les obimana ya lokuta plus o elobama elokuta tozo yeba vérité nango na 2020 donc 2020 vraiment faut tout luka to sala mingi bolamu parce que quand le monde évolue ma bezo ya rapide vitesse ezo mata makasi alors biso to luka to sala bolamu po ba o baza sima na biso ba mona il y avait au moins de bien même ma be ala qui voilà. Tout le monde a moi Mikolele qui Sima, tout le monde qui te perdra qui est notre grand artiste Chico Pululu, moi na Kitambo, Oyeba qui est personnellement, mais après lui on a eu Mambobimi Ebele, ba kombo ba tetangami temps entre ba frère ba confrère na ye ba yamusala moi si na ye mambezo mebele ka ba liembongo to moni ba sundoli moi si donc monique d'abord dans l'ensemble d'abord un mot d'abord pour nous savoir notre côté non na kati ya liso na biso ya lelo bon on moninga vraiment moi si apololo na oloba po na ye vraiment na ebité soki abotama na kishana ne abayi za gabonais na ebité so na gabo balela bibembe bongo ayebite vraiment son agabo balela bibembe ningo wana ke yo mutu oganga kita mpulula kata motema osa mwasi okufi na ena mbeto même abala kiote mais to mona kana biso ba congolais bala kimbangu soki mobali akufi okoki kosola na mutu te soki ozaki mwasi na ena mbeto olata na lingwanda okoki koloba te mutu asosoka mutu akufela mobali. Mais à ma grande surprise, et pas moi ça pour les ça qui le contraire. Alors ça n'est pas émission, et bien besoin la morgue, bazo yambaye, azo solo là, poche quoi kufa ki boye. Quelque part article on dirait na poisi ya parano. Koloba loba. Ezarabo moté. Na banda ba tang ba bia kufi ngaku na zaka ma sa ba bia te. To kabona ki 4 ans. Que son âme repose en paix. Mais na bande ko banga même ko sabe mission ça njora non salati na bakundi babiate non salati mais le John non bakundi babiate oui toi surtout toi là tu es vraiment mieux placé pour expliquer biso pour yo o yebinenge koko azo sentir parce que ko perd dans mon bali non seulement ça maza star yo e comme là yo mais il faut dire ce qui pousse koko yo lo babongo atalia msus que
bana na eba oza perdu il faut que maman da télé mais la bon surtout ka suna basu na papa te à protéger bana na été dans tout ça protéger bana na été il fallait battre la bana na na famille bato oh bato ba perdre ça bato ba kufeli il va perdre mon bali oh yo perdre mon bali oh ba bokoleli yo akoli akomi pululu akomi star ya linga pululu est-ce que linga chiko ni mo so bengi na ba te za chiko to chiko nga te so bébé chiko na ebite ye ndenge za wana ya linga pululu bato siko bakoli na pululu o ba bokolaki o ba botami na ye son père est là obi douleur nini papa na yo ka okunda mwana mukolo ndenge wana obota déjà non oboti te alors yo ka douleur ko le ka papa na été mais les gens il faut le dire bien bo liembongo na ndeza tel ba vidéo to yo ki bin surtout maman li fatindi 10 000 bosen ma comme hier linga ka bo pesa compte rendu azo c'est la compte rendu bozo pesa ça na droit tout na te compte rendu avec na droit tout na te taliété mambo wana nyonso etaliété etalié atana eloko te soki okufeli mobali vanda zela tala bakotisation nyonso ya mikie kutu te mpo moto kwa nero mbongo so api mbongo api ya moke te ye moto abénéficie te sikoyo bato oyo bakufeli papa aperdre mwana na libala kala yalaka papa kala yalaka te mama kala yalaka te ndeko akala yalaka te ya oloba alinga pululu koleka bandeko ne aolinga pululu abotisi ebana pululu abotisa mama na ebana eza eloko te pululu abotisa mama na ebana te faut le dire kobota bana eza eloko te kobota bana eza eloko te pululu abotama na bandeko na ye o bakola na bango ensemble douleur ko bango bayoka na minute ya oyoka te ya obala ngo ba mwa mwasa na obala te a obala oh a continue vie na ya l'aise a obala a sama kam na ye oh atika famille on a tranquille ba uti ko kufela mwana minute bango pe bana posa pa kufa ayebi yango ah bon famille pulu bana posa kufa koyo kanisa bazana na posa kufa nga kutu nazaki kutu na babi ya kutu zaki ku mwasi na mobali sute mais tile lo bande ko baba balinga na kufa bazana posa na kufa de ba mona nga na tamola ba sepela te balinga na kufa on va perdre tous les deux côtés na minute oh famille bana posa ba so perdre tous les deux côtés nde ya solo ba bonga zo énerver bango mabe alors potika ko énerver bango atala à contempler et là on est moi mention à contempler bazo ke nokuna mobali yo même ba journaliste na kata fois pour ça la ba émission à part ça des journalistes ka lobby et si que ba kundi pulubino ba ninga na ngo boyebi wana kuna tangi pena ken bien na makizeme yo mto bela za mningo bi ken pena cimetière za lene été yé mo kaka soki pena na c'était qui na l'autre là qui était oh ça là scénario makolo boy non pas qui l'autre là ka yé mto zala ki abeza ki yé mo non pas ki odo oh mobile appelle ki tambo boy Gino là ba artiste on ko accompagner été président ça ici à Kenda qui était yo posa qui était donc yé monde zala qui kana mobile ba son bazar qui pété donc il faut boy la que compte rendu à ça là comme benda tuni maman sans ba courage ba la boudin donc a condamné pena papa na pulula Kenda été donc ya zana ka pona condamné oza mwana oza liki toza ana banana ya simbi ya pululu pululu aboti bana ebele so mibale balongo esa famille ya pululu lelo te abateli bana eta aussi bien conséquence nango de John toi tu es une femme na souhaiter ngo te mais abateli bana ete aozwa conséquence nango de John yo poza moi c'est surtout comme oyeba ke likolo kaka ya koloba oyo na sala émission na mwana ya masumu émission moko na sala na mwana masumu na ngalema na boya rakut na boyi njora poussenga te sala aux internet na sala émission na tellement makasi yana babela bana ngayo ndeko na msa kufi yo que ça émission totale bakunda babia semaine au semaine ilandi prince sala accident abuka na bassin mutamuta kufa sur place moto e mata likolo na prince na mkolo moto tamba okita prince abuka na bassin awa na lokolo nyoso lokolo etalibo na fana na mwana nga nazolela na tata na bango akufi nazolela mwana komi koka mbongo nyonso oyo bapesanga na maboko boye kena na traitement prince na tikala ata na different mais cotisation oyo euta ngola ya $100,000
na tuna te nazara veuve na été na manda lo na kokolo pété na boti bana na fa na babia 18 ans bon veuve na fa na 3 ans kaka babia kufinga to kabona babia 3 ans babia 3 ans ya ovana ndako me ki chéri ba umela ki ba umeli te 3 ans ba lingani 3 ans babia kufi abi akuta babia na plutôt chiko pour na moi cité tanga ya elle était seule kasi yanga na opesa exemple nanga ye 3 ans ali makuta na babia 3 ans babia kufi ye akuta na chiko pour na moi cité bo basi yona bakota bana basala indeni bana na bakweya okweya est-ce que bana na bakweya okweya est-ce que maman ya rakabo mbama bola na mobali mbama poursuivre il faut bon lever nante ziko basi yona nyonso baboti bana seto ba lo faite ah boni epe boye ko ba gros do boye boni minene amitié na place na ye awito kufela pulu na toboki te soka linga pe na pulu ngo me bilobelo ya solo baloba na nga oyebi moi je lui plains tant na tala ba émission na ye ko na yo kila ke mawa nga avana na sanef na tele micro so ye na bengani yao nga na sala nini ngai kut na veuve ya babia te mais na sala ba émission après 45 jours ne na komo déclarer ma mabana nga na o déclarer ma kambo ya on a clarté de John batele makate yo mon a clarté 10 000 $ les olé ka biso ba bantu maman oli fatini enveloppe ezo sala batele makab na biso ba bantu cimetière wa kenda ye moko aolela ba aneli puta ya ofinika aotala mamuno so sala famille ne sepela te famille na ba monika no so ba dodi sikoyo ba olba te famille pululo ya mabeba oto kufela ka sikoyo ba otikele temps aolela bana na sans cotisation so azo au moins mission koko talango Makize metindela elia olela bana no sans cotisation o ça l'appel moderne so mtoya te ba otiana ba internet kilo ba filmer ote famille yo sana ba mbajiwa mais bino mobosa que so besoin 10 000 $ et pour coco abele 10 000 $ ezali papa ya pululu te 10 000 $. Di comment 10 000 $ obino bozo zwa shoko yo ayaya butika na mbongo shoko yo tata wana zo yoka pasi yo papa na pululu azoka mwana na ye banda bo bébé oui pasi papa na zo yoka bino bozo mona ka 10 000 $. So baboye papa pululu biologique akufa azamba papa leki na papa na otomone na matanga wana papa wa telema ki batanga ki biographie no bishoka oyoka e bongo maman abomba na libumu 9 mois omoni maman na sala émission maman nazolela mwana na ye ya mobali bébé na ye mais yo zo welela 10 000 $. mais de John oui que ye mo abi so maman oli va tinde 10 000 et pour nga na lobaki pour maman oli va yo ka message na nga na leli na maman oli fomba la tiki nga commerce te maman oli va tinde ki 10 000 $. So pour 10 000 $, no surtout ba kunele wana pour moi c'est na telemaki maman olive yoka ki ye populu lazaki posposer ya ngonde ya beleli maman olive va tindele mo batu kombe ba kufina kati so maman olive va tindele ba mbongo te so atine mo parce que pour lui c'était un artiste. Iye nani azana souci ya mama na vanda olela mwana te mama wana o afandi na se azolela mwana na ye ya mobali mwana na yaza kiso atambola ye mama moi 500 francs tikeli asomba tali tungulu ayi mama na ndenga zobeta tolo na ye ayi mama na ndenga zobeta libumu na ye yo kuta garçon bato akola na ye asala na ye pe mkombo na ye arenyaka na ye abota bana na ye yo ye na opele shake ba le shake nde ba boma kaka c'est qui est bizarre bato suka bo boma mibali ne batali boso ba boma te basi ona nyoso ya zoboya mais basi ona mutu atikela e pululut basi nyoso ya zofinga o ya Angola a ofinga Lubumbashi mais bana basi wana bango bato abandana pululut batikela e mobali yende kuta ya muta koloba te basi ona kutunde il fallait basaile ba émission parce que yende ngeni ni pululu akufi na maboko na ye nyonso bazolo ba wana oboyo la na mobali na mbetu mobali akufi oba il faut basambisa haute ils sont crise il faut basambisa haute olie basambisa ya bando sambisa bato de John likola bongonde bo sundoli mama batu bongo bo sukoli ete monter famille pour là c'est méchant maintenant yazo sambisa bango ba sukoli peut-être bato yo sambisa ba sukoli pona minile ba binemi bo bengani esusu na bana ba bengani etakei famille wana bakufeli ndeko na bango bino bozotala mbongo me bango baolela mutu oyo asala ba 10 000 $. Oyo combien de 10 000 $ pour le sala na vie na etanga zaki asali ba 10 000 $ ebele
moto atonga ndako tie pana atonga ndako munene ndenge wana pana bango seki azwaki ba 10 000 yango pe azwaki yango alors so yo tala kaka ena ba 0 na suka ba mwasi mabe. Et voilà. On continue. L'autre sur la des John Massige moi belé. Maintenant on va parler de l'affaire vidéo. Babi 20 choses à vraité au bima de John. Tout le monde a la vidéo au bima. Ah ouais. Mais et ça passe parce que les artistes nabiso, nos artistes chrétiens, oh bah message na bango to banze mo na bango ma biso na présence en colo. Pour l'autre nous semble la hôtel quand même papa VT hôtel King Fali pour pater hôtel sous Michel Bakenda hôtel Mike Alamba hôtel notre frère. Azobina dans sa ya Bedash. Omoni bato nyonso bayemba wana bakenda pa ba prêtre baso amo bino nde bosala ezala bongo biso nde tosala ezala bongo yango ekoma pe bongo basala yango pe bongo bana bango ka bato ce sont des êtres humains. Si mais ça peut déranger la foi, il y a certaines personnes qu'on voit que telle personne to fali to na yemeli chef Jeff il était tato medachou ali yepa yembela randkara papa nkolo likolo bon ba pesa masanzo lika papa nkolo mo yembela chou individu yawe ya bolingo yawe motema bikisa bato yawe ya bolingo yawe mokile salama pona yo yawe ya bolingo wana te kofi ayemba mabe kofi ne mutanzambe te il y a une logique hein. Il y a logique. Et mamnyo so banana ba osala ba vidéo bazo bimisa, ce sont des mensonges. Na suka ba osengani. Ils traitent mal leurs femmes, ils ont baissé la bombe de borzong, c'est la bombe à vidéo, bon faut le dire. Ba traiter nani mal, ba traiter nani mal. Nani ba traiter mal. Nani ba traiter mal. Peniel Kalamba a été maltraité, on a eu na TV, nous surtout bango. L'affaire est bien l'occasion en justice, on ne sait pas trop bon. Moi sévère non on sait qu'il a été maltraité en Abimisi à Samboussi pasteur Moïse. C'est qu'il a fait après notre frère Michel Bakenda affaire ici. Le quoi la Peniel, il faut pas bomber dans ma banga. Pardon de John. Moi c'est le quoi Peniel, il faut pas bomber dans ma banga. Yo quand ça pour n'attendre comment babia pour ça là ma bola mo ya ebele. So na soki mtasanga mabeko leka shokora zate ondima ye mobala sa vanta boka bana bobo umeli ye pene alinga l'exception neti nini ke yenda za monsali boso o mobala beti mbata to aba ba sentir to aba bantu bibana biso babola biso lokuta na lobby violence contre la femme te ko beta moi si tia ko ya kao o bete ba makofi lo kwa boxer na ring wana mabe mais bibana biso congolais ba beta biso te babeta abiso babeti sentir na mwana liboso mozuize même mbale wa makasi na sentir nazema 5 mois nazema 5 mois babeti sentir na mwana liboso mais ozuize mi ya mwana mibale oboti pe mwana yo bimisa soma kamona mwana ya mibale. Et on a ligné dans mbali c'est comme infidélité comme makasi non yo kufa infidélité comme makasi ya kansaki ya kutai Maikalamba ya mutu aza frère aza Christ aza mutu totika nzamba juger aza mutu tosomona ya Mike tam sukuta beti na sentir. Et bon, bateau bossa ba mabe ya koleka mikonyoso. Iye penye la tika bana na États-Unis que ça qui nduma na France. Ye moi si malamu. Na muto abeti na sentir. Na muto atiki ba bébé, ndako ko zika. Muto yo tikeli bango akotala bango bien tepe bana pe bakufi. Yo que ça qui nduma na France. Et bon na muto akotele il sert à chanteuse na ndako na ye. On appelle ça danger des jeunes femmes qui makaka. Tant batela que cher sert ya chanteuse pour nous kenda ité oboti mona mbale andolo ka ba preuve abandalo ka ba preuve moso mo ba preuve azuna ba na mbeto bo sala ayo ba ki vet kalombo za sœur na été balongo ba zemi tanga kangisi ba preuve na mo ke oui donc kisko loba akoki kokende
babeti yo sentir tant olofunda tant makile tanga ozeli pote se cicatriser pote sili oyo kofunda oyo banso makamba kala ala banso makamba frère Mike ya lilo asa sous na nzela na eta ibelo te asa sans information ngaza posa makamba lelo premier oza sous-informé, oza non-informé. Maman qui a ça mikolo ye bien monté alors tika sur makele. Maman makele. Il a sauté page, maman makele. La vidéo est continue. Le frère Michel Bakien de la photo est bimi. Te yenda sali mabe. Yenda sali mabe penza. Yenda sali mabe na nudité na yesu so ko bima baba ba publier sur nini mam yende mabe. To moni frère Mike alongo bilamba na ninte. Yo oboya mutu. Bando boya mutu wana loba ate. Olobe première saison ici. Ozeli mutu na bimisa album, obimisi deuxième saison. Mwana mobali wana bandi ko bundela vie na ye banda bo mwana na ye. Mwa kamoto soloba. Abandi ye linga est-ce que tant frère Mike abana va na la ke do ye linga linge. Alingi frère Mike Boga, garçon ya swag, akenda aux États-Unis, alingi pona bongo. Et puis c'est que alingi na ba intérêt moko boye. Na minute opena ba longole mbenza wana, ba longole nini wana. Ba chepe na venda, ba longola dollar, ba chepe na venda. Alingi. Oh, yimu talinga ka intérêt. Mambo intérêt kenda bongo. Alingi gloire, ba mona ke moi c'est pasteur Mike chanter alinga start yango moni amoni makamnyo soana soka linga ki mobali alinga mona makamnyo soana te alinga ki star yango moni ke mobali azaka infidèle yango moni makamnyo soana mabe amoni pa mobali amoni on kapo alinga star mais so alinga ki Mike alinga mona ngote mais elo ni nezo pousser basi basala nzambe ba yaka na masolo to masolo ya mbet na bon ba yaka na TV na YouTube ba biso ba tout elo ni pousser bango elo ni peut salir la fille a publié le frère Michel Bakien dans slip en tout cas ngata na mona ki on salenga pas si mini en tout cas et bon frère Michel akende kuna slip ndeni ozali na bilamba ba longoli nde kasit ba koma na slip ndeni. Et puis asiki ba fi ba kange photo sentiment ngo ya bango ya nini nyoso ba komaka ba sala na téléphone ba filmer ba sala na téléphone non un téléphone ngo e komaka so bo sala ni il faut bo fise yango ba batino so ba koma ba cinéaste suka na ngo yango suka zo sambisa bango. L'affaire Eliane encore notre jeune frère notre jeune sœur aki ne ko lelela soki wapi atika pap nani mwana bala bato a continuer ministère na ye nzambe asala akende ko lela soki wapi mwana nga muke ya mwasi so mutalinge na nzela soki okei ozwizemi wa mwana mabe po ifalo ya oyebisa nga na pekisa yo alaki mwana ndumba ati jondo bike yo poza na mwana mwasi olinga mingi boy oki kama mutu mo rolandelo mwana de John ovanda boete na ko vanda boete mwana sake balongoli bazemi mwana basi basali makamunyo so ba tripoter mwana basaleli babwaki tant kute zaki fresh il fallait oloba na ngai alobi te ero na minute ata lobi nini e simba zuzu te papa bango aye justice et tout e osa justice na nini osa justice na Moïse osa justice na Moïse osa justice na Moïse Azan ba preuve. Moi la preuve parce que non, il est pas ko bimisa. Prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba point essentiel. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa. Balobaka ete prostate utaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi. Mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakoma na difficulté ya kosuba. C'est-à-dire papa soki amoni déjà ozako suba masuba ezako bima na vitesse te ozako suba masuba ezo bima na denzela ozako suba posa ya kosuba ezali susu te ezo sila te mais masuba pe ezo bima te yeba ke no papa ozo développer déjà prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyeba ke no oza déjà na kati ya prostate wana traitement nango
o ezalaka ka opération mais na cabinet docteur Hakim tozana traitement sans opération ya prostate quel que soit ozo ko suba masuba ezako kende su na vitesse te ata 1 mètre koma kalisusu te ozo ko suba posa ko suba ezosila te yeba yaka na lombango na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien au s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana soki ayaki ndenge nini toyebi te bu bafoto ebimi foto ebimi ya ye ya pasteur te ye alekeli biso te balongolanga bazemi liboso ezalaki bapesa yenga $100,000 namoni robe nalati eza ta ya 200 francs te ya mabe elongo na $100,000 o pasteur Moïse abaki bapesanga 50,000 namoni mpena suki na ye wana ya mesha kangi eza ta ya 5,000 francs te ya ata yo moko. Voilà. On continue avec des gens d'autres qui yopé au mona mingi pas le feu babia ozaki mobali na yo donc muto asalo pas si mingi na batunyo surtout asalo pas ces babia na choko mais pourquoi est-ce que yupo mona minene pour ni obete la bisoli selon la caméra parce que pose en pandissant parce la preuve est que moni bino amida modèle afinga mandumba modèle amida bafinga kin mo soka amida lo mamba jibe na TV. Mais moi, si pas comme un modèle wana, Amida c'était une femme sérieuse. Mais elle a fait un mindouma mokil mobimba. Est-ce que possible mon Amida se défendre? À se défendre à ti. À atteindre un objectif. À se défendre ti. À boloba. À se défendre à ti. N'a comprendre moi sur azama yele atalia sona bina loba ensemble sa papa bana. Alors lobi bana ba otunanga. C'est mieux non dit ma charge ngai moko na oyebine na ko expliquer bana et comment un peu de trop pour basser en bas na TV balobat je peux par exemple ouais koko wa finge moyibi abitenga na kana défendre na répondre na na défendre kaka les penyel o alambara te ali ara na nyabitenga na lambara ayira se défendre ayeka se défendre ya se défendre ya azo se défendre pour azolinga azala ba pese raison bon to luka to pese raison na libana no place to bobanda to za quitter réseau azo comme qu'il est payé nini azo qui ça mo mesa les cagnotte pour moi kalamba ya payé $40 biso to boto ça le cagnotte casse to kota mona pané ndaku 100 francs to changer en dollar to tindelio le quoi maika ko supporter banati c'est ça bisou ta somba te mon salon est belle bisou te de joni ton longwa en boka babi longwa bi on sent que non outil libala ba no bazabi bazotan omonanga tika na yo aza mwasi mabe tika na yo makambo biso mona bango ba mona te yazaki na yaza na pays de 3 places ba futa a mwana place mwana zo ramili ki ya bien biso kuto ana blade aza mwasi mabe peniel wana aza mwasi mabe azolinga kase carrière ya muninga silisa carrière ya muninga mwana mobali ya batu abundi po koma na niveau akomi abundi asali ba jeune alali ba libanda poleli ba mbula ba beti moko ba beta na masasi na mona na TV ba beti masasi posa ka tika bo moina ye lelo oyo ngo détruire kamba moko boy mwana batu azana mama na ye azana ba leki na yo afutela la classe ozana mawate il est moi c'est le boss basali mabe il est pas bundele pas au Canada les États-Unis faut le dire sur le Mike quoi comment aux États-Unis pour peigner les américaines et quand so yepé le Alexis qui dans ça combattre Mike mutala kisango abutisi bana mbale parce que vierge abimisi maman na miso on nyoso tona bazonga vierge lokuta eso est vierge lokuta vierge lokuta Mama Mike mutatu mama penel mutatu na Mike yozo bala mwana ngai est-ce que okokaye taka mama bango tu na Mike ngona yozo bala mwana est-ce que okokaye c'est que mwana za makamba be ba yebiye côté na bango kuna na États-Unis mwana mabe ba yebiye yo fia États-Unis tiki mibali oyo bazolia yo play bazotanga kitoko
olandi garçon bled opesa na mukanda c'est que ça moi mabe babi bala côté na bino po okende et pas mobali ozanga sozanga mo attention oke makolo soko moni mwasi azolandana na mibali ki sasa c'est que kuna a polisa balinga kete Mike nde malchance ka frère na saki na kuta mai kufela mbwa Amelika mpaya kaka Ameli maintenant le temps hey makambo c'est bébé. Voilà, on continue comme dans la société continuons avec l'histoire de vidéo suka tout le monde a des artistes des comédiens vraiment quand on monde d'artistes net après artistes des années bah journaliste déjà hein bah musicien bah comédien babi frère na biso nani musicien na biso na mabo babi banda kufaki ba musicien bon négliger muninga umeli place aza kuna zoyoka malili hein place aza kuna zoyoka malili ya malili muninga sali pendant 30 combien 3 mois 40 jours 50 jours plus de 50 jours na mort moyen obimisa ezate hein ba musicien moi cagnotte moko bokundi muninga quand même muninga umeli na malili boye mama ta umeli tiko boso boye kunde poani mais de Johnny pas banero panza ba groupe batu le roi zaina ba la à l'époque mon oya ba somble no mituka a panzi bino le roi le roi pas vieux quadra a juba meilleur joueur na ye pesiko ya boyo kelema ata bande ko panza ba ngoma bana sombe bana pesa pe ba mbongo bana mizete bokunda muninga umeli place za kuna zo kama lili umela zo kama lili penza bokunda eko bozongisi na mabele eza nango dépense asuka aleli na epete ke oba aider etanga zaki malade bokunda bena maboko pardon ba musicien pardon vraiment bokunda mais pas ça ne m'a trop mais ça m'a doublé trop de John faut le dire dans soleil peu m'a na vivant batala mabe na ete mon musicien batala mabe na ete batala ata bolamu na ye moko soto otala kama mabe metoto sola te ya go eti luvezo Belinda Diakese Aïssa Mezo ba moninga kokwa Arafat via Sam kichasa épidémie makasi vraiment malaria zo nyoko la biso makasi le prince bokelanga na ken mo eloko bokela so mo eloko maladi awa bana maladi moyen te vraiment biso so maladi merci vraiment ya Goreti merci l'assistance na maman Anto na restaurant de play motema ya Jacinthe là maman Anto motema ya Jacinthe là na restaurant de play wana na Antigigolo na Bruxelles musique di Konzi Mira Yokito motema junior Okito Aïssa Mezoba le prince moroka prêtre moroka totikala na yeye wana Aïssa Mezoba bana bazobela makasi vraiment. Voilà. Merci beaucoup. Toujours cité Nabiso vidéo à Souka et ça ne peut pas se mettre à Mankasson un mot seulement de John. Il y en a qui peut être et le kabakisika na vidéo et ça kaka nzela nye na e monani ba publier na bango batu nzela nye monana ate mais ye peut-être il soit nye na e monani ye le kabakisika na vidéo yango wana voilà ba publier à batu mais ye penda ma plein ye penza mawa plein ye mawa plein moi c'est ngoli azata jeune fille moi si mu kolone ngwana moi si ma bele milaile kwa nganga shaka zulu c'est quand on senga mama ba no pardon mutamemi ona pota pio mukanda pasa ano nini mo mitakala ngo za mvutima oni ya nga soti ninga video mta longoli yango mbala moko na otala ngote. Donc, comme vraiment la souka, nous présentons nos sincères condoléances à la famille de maman Sidéji Mapata, maman pasteur Abounksa qui maman naïe. Maman, ma pasteur, condoléances vraiment. Maman Sidéji Mapata, motema ya Noël. En tout cas, tozalawana vraiment, tozalawana. Sur nous avons plus de 143 90 43 16 621 plus de 143 90 43 16 621 merci. Voilà.
Merci beaucoup na balandinyo ce film vous abonné na bisonyo sur vos émissions de partout dans le monde. Merci beaucoup. Merci aussi na balandina bisonyo surtout vos émissions na Info du Monde TV la meilleure de chaîne. Un grand merci Penabino. Na Pessimbo t'es bon na AL Alain Lomam l'homme à l'esprit très supérieur. Merci beaucoup à Mano Kangang le puissant. Mano Kangang il est très puissant. Je dis encore un grand merci à Patrick Mosengo le boss américain. Merci à Joël Land dans la prise de vue. Merci beaucoup na Bino aux émissions Sikoyo. Émission na tout ce qui est dérangé bino moi qui est beau. Excusez-moi, en tout cas, sinon vous finissez, beaucoup de message, bien, merci beaucoup, abonnez-vous encore et encore.